Alongwa. Atou aza gouverneur té pour cour constitutionnel si déjà longola e. Wana scénario élection za la bongo té bozui député, botie wana député ko mutaseni, député avant décembre to c'est la pétition ya 15 000 signatures. Na lobby ya mutu moko akobangisa moninga azate. Biso totama na ba register, to epena ba bureau neza to soude bureau. Bakolia. Tozalaka conscient so balimba kabelo mbongo. Constitution mibeko. O ezotamisa mboka na biso mutu moko pe aza na violer yango fois 3. Ngai na osala marche te lokola bato basalaka marche bobimi 7 ti 13 bozongi. Ngai na osala marche ya 2 semaines libanda. Mbote balandi nyonso ya Tolobela Congo TV, Tolobela Congo TV na bisa kabine za chaîne moko ye pona ko pesa bino batandasi nyonso ya information pe na ba sorti nyonso vraiment lelo nde bomoni na za kati sika oyo nazanga moko te na plateau lelo tozana vraiment na mwana mboko o azali président ya Nasek to ko découvrir ensemble bengami na kombo ya Jonathan Bola na yende to ko beta ba masolo vis-à-vis makambo ezoleka na Congo central vis-à-vis ba comportement vis-à-vis ba politique makambo ezoleka na Congo central toza déjà mopandi na ngana ye toza déjà ambiance tozwa mwana mboka Jonathan Bola mbote mwana mboka Jonathan Bola mbote journaliste namoni ela tonne déjà zo bangisa na ebité zo bangisa banani komona yo bateni boye ngelo bani non mwana mboka expliquer biso nani premièrement na pesi mbote et pas bato nyonso baolanda biso ba oyo balandaka Nasek bao basepara na association o babengaka nouvelle association de la solidarité congolaise. Babi ke lelo ngongo ezati. Tuna yebite limbola ba élection oyo tukoleka awa na Congo central. Oyo tomoni Jacques-Claude Vremba bimi président ya assemblée provinciale kuna ya Congo central. Siko pona yo. Nazo yebisa gouverneur, je suis le plus jeune leader de l'Afrique centrale. Nasek ezali association oyo ezo englober 9 provinces. Moi mboka na kati yote siko na moni ke yoso banga gouverneur te pas parce que le bike oyebisa gouverneur à tout. Ya Congo central ozo simba province munene bongo siko pona yo ozo banga te siko zana mo po mona sima na yo ko mona peke otie ba drapeau ya RDC boye seke mokonzi moko zana sima na yo ya munene. Omoni ngana loba à tout azelo mukie gouverneur ya Congo central akokoka ngai te parce que avant de commencer décembre, nous avons pétition à 15 000 signatures. Donc, à tout, le rôle de l'association Mike Bameka à tout, le rôle de la coquille. Namoko président Nasek na zongeli makamuna ngai. Président kutu matusilo azaki président ensemble professionnel ya Congo central wana. Akoki to azaki président pour ba ko isa ya kokite. Bongo mona mboka yo za na parti na yo. Oza même pas député. Oza même pas mutubo mais oza na parti na yo oko isa atu. Est-ce que mona mboka yo zo makasi wana pa ko isa atu. Nalobaka mingi papa nyos tu même nanda kuna yo sans autorité te ata mwana asuka ko manquer yo lola matusi la yeba ki ko gérer nda kuna ete ba ko bengana e c'est normal ba bengana e parce que yeba ko gérer nda kuna ete chef kutemengu ya Congo santé ba koki atu te balobi ke libota koko lisakoni bo Hollande mwana mboka azo panza sango azo bimisa atu na ebite soki na bato na sima na ye na lobby bo elisusu ba onyo so balingaka Nasek nouvelle association de la solidarité congolaise. Omoni Congo ceux qui tozonga sima ezali po gouvernement na biso ezo négliger oyo babengi jeunesse. Dans le monde les jeunes englobent les 628 millions de jeunes qui sont des chômeurs. Bozui bango bozongsi bango na sima. Bino ba jeunes boke komi pesa na ba parti politique. Bokomi pona ba intérêt na bango parce que bozo pesa bango nde ba valeur oyo bino fallait bozala nango. Pays nyonso oyo n'exagère jeunesse ezali pays oyo ezomi timola libulu nango o comprendre yo papa o lakisa mo anote ko bongisa mutuka tango ko mukolo kufi mutuka ezana ndako nana bongisa ngo esenga siko boko mo luka ba mécanicien c'est pour cela nazo adresser na tout scénario oyo ya élection au sala ki ezali théâtre ata vu de loin alekio na yebisio nazo préparer les pétition à 15 000 signatures mona mboka mamozolo ba est-ce que mona mboka yo kokoka. Je suis le plus jeune leader de l'Afrique centrale.
association nanga ezo englober 9 provinces. Ba oyo bayebi yango naza ba association ya mike association nanga eleki ba parti politique ya mike ba kei ko s'adhérer na FCC. Vous comprenez? Oui, que le président de la Cour constitutionnelle a dit que à toi longa quitté. Bongo yo mona mboko kokoka. Nazo zonga nazo boya makamu mona mboko tambo ya ko luisa comme un problème. Biso moko ba congolais tozo perdre ba valeur na biso par manque de connaissances. Biso ba jeune lelo ceux qui to se faire comme conscient. Quand ndenge za la ravo bima oyebi ke fona sokola munoko. Ceux qui to zui yango to komi ko tiango en sika ba valeur na biso mutako sa biso azate. Tozalaka conscient so balimba kabelo mbongo. Tozalaka conscient so balimba peso polo mais so muta leki lobi abosani okomo finga e. So ka yeli susu approcher yo azuli sous 100 fois to 200 apesi yo obetele maboko lobi okomo finga eli susu. Ta yango yo il faut botele ma ba jeune. Makambo to sala lelo eza pona lobi na biso. Oyo sa on négliger makambo lelo lobi ba osekaye. So on négliger makambo lelo lobi otuna mutute obengaka ba masa na yo ya yo totanga na ye asimba kisi. Eza kisi te conscience na yo nde. Le problème mon mboka na atu ezalaka ni wana ba mboka ba Hollanda yo surtout maman Joséphine Parazo Hollanda. Est-ce que problème non atu gouverneur atu eza ni no lingini. Un gouverneur oza papa. Tango omoni désordre ezoya tango omoni désordre ezoya sangi sabana yo moko oza semer de troubles. Gouvernement déchi ngana benga sous gouverneur aza déchi aza gouverneur te aza déjà mutu moko boyeba comme otinaka na mupepe mais ati calme na Congo central sangisi ba député avant ti bango habite to sala calme to moni calme côté siko yo benga mutu des autres soki calme zali na Congo central ngana ko kozala wa te lokola ngana ngoloba c'est que calme na côté te c'est que des ali siko calme yum to côté mona mboka ngai na okotsa calme te mena koluka nde atu alongwa. Calme et c'est na mboka bandé logo yo pona yo ke atu alongwa aza gouverneur te pour cour constitutionnel si déjà longola e alongola e aza kaka azate parce que bazan élection to ça ba député bazan na wana scénario élection za la bongo te bozui député botie wana député ko muta seni député ko compter ba voix est-ce que à partir de Kinshasa batina ki seni ke ça l'élection wana élection qui organisée par Yemoro gouverneur. Voilà les élections. Mais moi, je suis Dieu merci. Moi, je merci Ngalamulunde depuis Canada. Azola Nabiso Makambo, Dieu merci déjà. Azo Béteron de SCT. Caraba député au Congo central, faut que tout. Yo ce mona, ba député ba goûter assemblée provinciale ya Okamba, Bouki porte. Ba siéger sans président assemblée. Oh, to voter. Atabino morobo le bala. Ba député ba kwesa ki tout, mais ba kwesa président na assemblée, ba kwesa libanda. Ba bimi libanda. Ya omoni ki atokoya ki te faut ba pesa motion na 4 assemblée. Congo central eza corrompu na bambongo mo amikie. Ba député na so bazaki lola ngai, nga ba benga ngai. Ba benga nga bango tu ba benga ngai. Nga na kolia mbongo na bango te. Association na ngele ki atuna Fox. Mais na yebisi bino, na yebisi pe atune ngozo na biko rolanda ngai. Lelo rolanda ngai oyebi nga très bien. Mona mboko zo banga ti wana za gouverneur asa gouverneur pour passer fonction nga pe na ko comme ministre ni les angi mais non ministre te mona mais pas comme gouverneur asala gini aleke bete pebele ta koma wana ba ba pebele ta aleke ta pebele ta biso ne to tikeli eta akoma gouverneur biso nde to tikeli eta ye pa lobi ki akolongwa na tane sengi na mama obino bozo luka longwa mona mboka akolongwa nanu te ivi ki soma Hollanda biso déjà akolongwa ti mona mboka bon elo nazo ebisa ye politique ozo sala wana eza politique abala mikie un vrai politicien alakisa gelongi na été un vrai politicien amila gisarate ke ngande na osala eloko wana o azo sala wana azoti mwende libulu na yemoko balobi ke mona mboka balobi ke chef de l'état président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muto azo protéger à tout gouverneur Congo central pour azalati siko wana na yebite oyoktango yoka isango wana mona ki ndenge nini on kese ko ndenge nini tango président azo protéger gouverneur azalana pour attaquer calme na Congo central et que azape mona Congo central et que atu alingi te ke muto moko province moko boya konta na Congo central alingi toujours calme kota mona mboka o azatu bengami atu aza toujours wana yo mona ko ndon sur le président bon ngana yoka ki yango te soki yo yoka ki yango ngana kopesa bango de conseil bango nyonso
ezane obi koko soka somo bana ndako mwana papa kuluta mwana mama lekso ba obunda koko asala nini a protéger aka baza lesika moko ekozala yango président azo sala a protéger président Félix Antoine Tshisekedi aluki calme na Congo central limité que Congo central ezala désordre yanga lingi que toujours à tout azala wana teke azamwa na mabele kuna azama mabele wana koli kuna vandi kuna sebe petite kuna yanga lingi toujours calme ezala boyi batalibana province mususu ala konza bango kuna kibo konjinios tout esengaka population alinga yo so population alingi yo te na sentiment ya ko diriger ezala raté oyo azo sala wana ce que ezala ki ngai na linga na tika déjà. Depuis décembre 2019, gouverneur o azaki da déchi. Ozalaka na yo kaka so l'équipe ba fingi yo, o l'équipe ba lobeli yo. Sentiment ni ozana ngo pona o diriger mboka. So yo pona yo ndete élection to leka awa ya Jean-Claude Vwemba to ma président ya Assemblée provinciale Congo central pona yo au mona ngo loko te. Jean-Claude Vwemba aza député mo ba benga revers. Oh, donc Vine Mobimba arrive à la président de l'Assemblée et à la gouverneur. Donc, et ça le rôle la mouton boé. Alors baranga fona zoambongo komi boé. Babise tambongo ngono kwesa teza ki ayote. Oloko time oyebita ke mutu muswako zo pembongo na boa ki wana kende na makula wana vandi azotala yo. Oloko tiango quelques minutes abengi pe akangio. Jean-Claude Vwemba a violé la constitution article 62 inconsciemment donc c'est politique. Jean-Claude Vwemba yaka na élection constitution na peso article moko monitano social kana ovanda bola na assemblée eza yango o violé constitution kala milité ba ko interpeller yo Baimboka baiba mokongoli vraiment wana bozo ka mwana mboka Jonathan Bola ndinga zo beta masola zo tozo batena na za simana est-ce que ba makamwa azoloba ah bino mo bozola ndango abombité azoloba vérité toyebité ngana bino ngana zo sana kaka musala ngai o batinda biso itake ngana za mopolomi na za mwana musala bino mwana mboka coalition FCC cash na ebité coalition wana ezokende bien te itake mwana mboka ko s'appelle loba kota wana FCC cash nga état que société civile réunion wana na kolobela to eza réunion réunion ba miso baloka libala na babuma na ye makambo ateza réunion yo pende ozabongo okozo mwana papa kuluta mwana papa leki bosangani bosali makambo na bino wana ngai bien te ngai naza na sima population bato baza na sima na ngeza population mutu moko te mokili atoza général atoza titulaire population elekaka na force na sima na ngai ezali population de Limanga, population de Etianga comme les plus jeunes leaders de l'Afrique centrale avec une association qui englobe les 9 provinces de la République démocratique du Congo. Association n'a l'équipe à parti, puis les 60-70 partis politiques à la ville de Kinshasa. Association n'a l'équipe on a battu. Boyebi bon on a rango déjà. Nazana expérience ya politique. Politique va bota marango mais que la rango ti. Soko moye ko lango bano sala ba erreur ebele suko tamana ba bota mana mais na bota mana ngo comment c'est possible à mon âge nazo diriger ba génération de génération parce que naza ngona makila naza na mbongo te ke na corrompre batu ngana corrompre batu te na ko expliquer yo ba intérêt na yo soko komi conscient olandi ngai ngaza lo Jésus ala na mbongo te pona corrompre batu Jésus azaleka otambola expliquer otalika ah muto makamba lobi eza ya solo na landa e nga balanda ngaka bongo mona mboka na kobeta moi c'était moi ndamu na mona ki to mona ki président Bati Lokobo o aza pe autorité morale ya FDCA ko utana ya utaki mboka mindele ko kitana kitana kisasa discours na to landa ki yango asala ki moi quelque ba point autorité na ki aloba ke ba gouverneur faut bando voter bango ba peuple pona yo mona ki yango ndenge nini ko landa quelque ba réaction o mona mboka boss no sawa sala oh mais ngana yebisaka bino eza la constitution mboka na biso ezali peuple nde fo basala yango constitution mboka na biso basala yango ba intérêt ni basala pour la population ba loi o eza pour na ko pesa bango ba punition ezala raté c'est que mon mboka Bati Lokobo azaki na raison que Bati Lokobo population azana droit ya ko voter président de la République azana droit ya ko voter gouverneur azana droit ya ko créer constitution ya on a zebisa bango calamité nazo préparer les gouilles est en zéro nyonso ya Congo fo ezala zé to kozwa constitution na to tumbi yango biso moko population to keti palais du peuple to bando tuna yo na yo to sepela nini oh article 3 to tie yango ezala bongo constitution nga mona mboka mo eloko moko oyo ngoika sanjipa lobaki ela na ebisa yo
yo so mona constitution mibeko ezotambusa mboka na biso ba violer yango. C'est que ça constitution te. Constitution mibeko o ezotambusa mboka na biso mutu moko pe aza na violer yango fois 3 aza wana pe aza teti. Ezala raté. Mon amboka moi eloko mo pengo ikasa njalobaki o aza député national alobaki président ba no voter bona ba assemblée pona yo mona ki on est tombe yo ke eloko on est pese moi panique parce que bango baza majorité na assemblée wana ba bi ke ceux qui va voter bango muto bango kozonga siko pona bito boyo ke eloko on mona ki on est bongo ikasa nji ezali kaka émotion nde ba botolaki lupangwa émotion émotion mutu ba botoli eloko oyibaki bakangi yo siko émotion ne komo sala siko do eleki s'est dépassé a comme loba biloba loba yo si omona eloko boye ça na pays ni na bandi ba biloko wana basa batu moko boye do ngana ba te politique basala ka ba yeba na bango te est-ce que batala na bango ba politicien mindele ba yeko la politique bozonga classe botanga raté ke o vana ndako na ona otanga correspondance ezala raté tanga classe yeko la mibeko siko mona mboka ensemble déjà Kalamingi tout bateau zonga na rentrée parlementaire on a session babi que loi ya minaku ba la musango Kalamingi te parce que zalaki batika ko ba suspendre que moi des autres zalaki mutu mutu babi que loi na zonga loi na ngana to yebi yango déjà siko papa loi minaku wana siko ceux qui ont vraiment adopté au monde loi minaku mais loi minaku sakata yango sali maman na ba dégâts na denga kinya si on a évité loi minaku sakata bona évité loi na zo ezongi. C'est que les Congolais na évité Congolais aux alanés. Et le bomisi batu. Boza conscient que bomisi batu. Bozu sous bozong sur l'or na mbo na biso. C'est que bo raisonner ndeni. Mais ça déjà l'examination. Bazo examiner ngo déjà na Assemblée nationale. Et kotika la ko ya président Assemblée nationale Jani Mabou. Et kotika la kosala matenga en tant que président na sek na lobby loi minako et kotika la koyaka te. Te que président nani? Na biboy. So baza na poste to résoudre makamba Congo. Baya na toke na minembwe mwana mboka to résoudre na makamba mabele na ba oyiba après ce que tozonga makamba zo la biso za na importance moko te tozona mabele wana ba boyo ka pe mama minembo mo ko te mo mke mo lisolo mo mke mo makamba ko bazo ka mama minembo na boye oh no samoni ka amla biso de toke de la suka déjà oh no samoni ni kaza politicien makasi ya mboko yo aya na tozo mabele wana so tozi mabele wana onga minako onga iminisa boye yakana tozo mabele wana toke kosa bilo mo ezanga nango tina mona mboka tokomi presque na suka émission na biso liloba na gouverneur ya Congo central na ebité alongwa azala kaka élection le kaki ndenge nino sepe nango to encourager bango te mo liloba na yo wana na lobi na gouverneur ya Congo central boye na sek ezali association lokola ba association nyonso mais elobeli boy avant décembre to c'est la pétition ya 15 000 signatures pour na moni ba député ba koki na bango yote ba suso mikemke ba sali ba match ba ko biso to c'est le score bino siko mona mboka pordo bino siko bokoka ye oh na force ni bokoka parce que ba député okuto ko ba voter siko na tuni ba koka te siko bino biso to bokoka par rapport à quoi ngai na osala marche te lokola bat basala ka marche bobimi 7 titre 13 bozongi ngai na osala marche ya 2 semaines libanda ngana oh 2 semaines libanda tolala kana nzela oh mais ba soda ba tiens na soda mindu oh mais soda ba tiens pour la sécurité moi 2 jours depuis que 2 jours bino koka na bino te ngana organiser marche te que to yebo panzi biso na 7h tozongi 15h toza suna nzela 2 semaines libanda tosala marche wana merci mon mboka vraiment ozalaki vraiment na repesa biso bayano o to senga kiyo vraiment émission comme na suka pardon mon mboka to kozwa mkomsu na bike ba yaki na masolo ebele ya kobeta ba ebele balandio libanda surtout na Europe mobimba ba sepela kanayo na Amérique ba senga ki ke yambela biso mon mboka Jonathan Bola apanzela biso sango par rapport surtout élection tu koleka wana na Congo central parce que batebele balinga ki batebele balinga ko te boyoki mon mboka Jonathan Bola ndenge abeti masolo ndenge bimisi ba sekele nyonso ya Jacques Vemba surtout ya atu abeto est-ce que ça so bien ngana bino tokoyeba na mona mboka mo liloba suka poto kata na biso émission na biso ya lelo liloba na ya suka nazo pesa message na ba jeune o nyonso ayebi ke papa na ya bimisa ata 100 francs to 50 francs po atanga luka moyen oyeba mbongo wana papa na wa dépensaka foyo pozwa yango luka sko ba intérêt na yo pona ba papa oyo de 80 de 75 à 80 bino fait
nazo yela bino max avril tosala max contre ba papa oyo bazana ba entreprise publique de 75 à 80 bolongwa raté mon mboka est-ce que le connaît aussi mba tolongwa la bango biso totama na mboka yo mutali boso bandaki yango tumo loko wana biso totama simba ti mona mboka biso totama na ba gister to epena ba bureau neza to souder bureau ba kolia mona mboka oh na lobby ya mutu moko akobangisa moninga azati. Merci bandeko na bike bozala ki ebele botikali na sentiment ya émission oyo na Tolobela Congo na bisi bino bozala toujours bo s'abonner massivement na chaîne na bino oyo Tolobela Congo TV parce que Tolobela Congo TV ko pesa bino ba sorti nyo ces informations na pesi mbote na oyo azala ki na sima ya caméra Olivier Vevo stala kaka cameraman moko oyo misera biso 5 pe na machine moto lamba biso na pesi mbote na Jonathan Bola pe mopandina na pesi pe mbote na Aris Kanja na boso nyote Lisine Tibila talaka yo libota koko lisako no bino tout mobimba Amérique Europe Afrique mobimba tous les continents bo s'abonner massivement talaka ka émission Tolobela Congo yango ne makam chaîne Tolobela Congo yango ne makam mona mboka panzali sekele bon pour la ressource dans le lobby l'aiguille est en zéro Congo faisons à zéro pour moi tokei tozindaka kaka te tozonga nanu toyeba tosala nini mutu moko obima kuna azara surubewa ateki parti na ye oya obima kuna asali oya ye onga sola batianga ministre informatique nateki na mosala ba station donc Congo commission ozuka mo fonction moko boye okati par nao ezala bongo te. Merci mon mboka na tondi botondi merci.